Olga Cabello, yongo tali boso boyego tala video. Ambo, photo noka ko moni ou bien ozo kotaka, ndengo kotaka ne misio papa robo. Ah, Olga Cabello, femme d'affaires. Ouais, ou denga ko bulaki, ndenge penga na sali, na ye. Pesa famille mbote. C'est trop beau ça, n'a pas ça. Papa bana mbotete. Moubale na yo papa. Papa bana. Poye mtata la ganga, minga linga ganga. Mais yo loko lo bayenga na kanisa. Na famille wako bayenga. Mais ko bayete. Na yoko lo bakaka. Makambo na zomona. Pe na zoka. Ko bosa na te. Eza pe partia promo. Na kosi. Eza partia promo Olga Cabello. Pourquoi mikolo yo? Ozo poste mingi. Bato basi koli ya mafuta. Pour poster les sous, bateau basé colis, y a collier. Pourquoi vous postez si koyo, bilogo to te kaka? Oyebi déjà, promo zo ki ne pe kitoko. Alors, na continue na promo. Mokiliango, eza penza elengi. Kobo sanate, ozalaga toujours na konti nanga ya banque. Soko osal langa geste, osaliga la geste nengo mesana. En tout cas, chaque fois na senga go merci. Na parti wano tinda. Oza yomo kwa, po na koko sayote. Ngai neng na zaboy. Po mutaka belanga. En tout cas, la imagina kango pete. Soko lobina ngai. Pes exemple, o lobina ngai. Na 2021 ba okabelo, gana koloba rien. Ngamu na okaba. Na yebi deja. Don, oka belangai, soko lobina ngana tanga. Batuba kabelanga panda 20 ans. Na kotanga bango, onjiro tuninga. Na tange lo batuba kabaginga, bakabela ginga lobi. Parce que nous avons un nombre moko déterminé na yebi ne loko moko moko bakabela ginga yango yo na bosa na kayote ndengo tindela nga yango pe na za sir okotinda mususu ato siliki bon na continue mwena kate zati oyebi bien wawa ya mokonzi ya mokonzi ba perik ya ngoyo ono salaki donc Wawa ya mokonzi ba perik ya ngoyo ono salaki donc Olga mokonzi Cabello Olga mokonzi mafuta Olga mokonzi ya accessoire Olga mokonzi ya nyoso na mai ya mokonzi mbote ba papa ba mama bandeko Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na zongi toujours na likambo ya mafuta. Poso kingana bandaki ko lobela yangai fami, yangai makila, yangai tribi. Olga Cabello, ezalipo na mafuta. Parce que Karit Boyebi, face à la mafuta, face à la production, en plus ya muke mukete, ya kolaksa de kopalite, ya kolaksa trois kopalite. Mais ya koteka penza modèle exactement Olga Cabello azoteka, pe ba komande kendeke bongo na rapidite. Yangwana ezako salaba. Siko yope boyoka ki, muta pesa ide, ezali Olga Cabello. Ela kisi, muto ya pesa ide, ako kontinye ko lakisa ye ndenge ako sala. Alor, lokola Olga Cabello azawana, ye muto ako kontinye ko lakisa ye ndenge ako sala. Bien sûr, naza sir ayebisa ki yeteke. Nga mutu, nabando lakisa ou nenge ko sala, tinangwe ko kende. Mena yebi, ata nazala kite, tango basolo laki. Alobaki na ye, soko zi kokoso, tunanga na ko yebisa yo. Wana ezali code. Code. Tozo talela. Tozo zimele. Code. Meka soko ko koka. Awa to koti na meka soko ko koka. Modèle sikoyo mafuta ya Olga mukonza mafuta ezako kende
ndenge komotekama, ndenge baza kosomba, ndenge pe na Facebook, tozomona deja ba live, ba video. Tozomona mama akoti na bis, azoki de vacances, abosani même, le papa na yasika somba ki, ma bosani mafuta ya Olga Kabelo te. Alors bandeko, eze signe ya makasi na en femme d'affaires. Même il rit beauté bisika zali azo souba mais la toilette ma voisin parce que Olga Kabelo non pardon boli bisangai Olga namoni tsona ko benge mukonje lokote fona benga kaka ya mukonji soki abeti biloko na tu oyo moko oya ko banga ngote akosi oya ko lobanoke nazo banga ya mukonji te akosi. Ya mokonzi modele abeti kaka na semaine oyo. Kaka semaine oyo toke ne semaine mususu te. Boyoka yi toujours kaka ya mokonzi kote Kabelo, ateka Kabelo, ateka Kabelo. Me modele abeti mafuta mikolo na wat na Facebook na ye. Bo moni bato ba juba koli. Modele azoki ne poste tous les bato babangiye. Même lolo beauté na kati ya Côte d'Ivoire ou à la France. Ce qui m'a l'acquisillé, Olga Kabelo, a l'oba oya zoya, a zan koye. Ce m'a l'obina yike, a mi pesi komo, a zali chef, ya mafuta. Lolo bote, c'est tout à fait normal, a gouboude, a l'oba l'oba zala, kote nabino, mais n'Afrique te. N'Afrique zangay lolo bote. Ma koye bake non. Et sale li ya moutoyo, et l'oba, et ren, ma siandoki, et bete le keseni. Alors si koyo mutu azane beteli keseni yewana mutu akoya kula kisa Karine Mokonzi apesi conseil teka mafuta bandeko soki Olga Kabelo atiki Karine asala mafuta na model na ye soki likamundaki likotu na ye wana tena potopoto fo basala bango nyo se longo soki patiki Karine Mokonzi Asala, naba mer fashion, atena poto poto. Bandeko, oeza masekite za realite. Mumuni ba mer fashion, bazui ba ide ba bandako teka batas. Bazui ide, bakoma, Karina zui ide ba nosala ba jini mikoti. Problem ezate. Bino tu bozo landanga yawa. Boteka ba biloko. Na bandako, bodefisaka. Bamiso basali pe 20 ans. Ba misusu 10 ans, ba misusu 5 ans, ba misusu une année. Bozo tuna ezoteka ma ndengenini. Ndengenini ye azoteka. Nazolo babongo parseke, nga moko awa na kato triche. Un certain moment, na meka, na kende, na Itali, na somi biloko na ina teki. De valise esili na une semaine. Na kek na donc, chaque semaine na teka ka omwe ba 4, ba 6 valise. Donc, la kokoteka ebele na mbala moko. Siko nga na kanisa ki eza normal. Nzo kande, quelque part basale langa li solo. Mutu wana nenga zo teka bongo faza na gwa. Parce ke batu bazala ki bake nge Itali. Bateka ka valise moko, pe ba def saka, e bandako zwa. E mwana ndambu, muta nyongwa bomba mi, makambe ebele. Po na bo komprandre, siko nga lo kwa na simba ikisite, na comprendre e beteli e kesena ki. Me ba misusu ba loba ki no, e zakaka, loboko na e tona na nguya, en plus penze mwene utako bima. Nyonso ako simba, e kofuta me laye, e kosale laye. E kenda ki bongo. Alors, e la kisite ki, na zala ki esper nango, po na chika nanga yango bandakala. Wana kaka example, si koyo soki ngayi, na laksaki muta kende Itali, soki na lobine soko su kokoso ya koye bisangayi wane za diferan ako kende siko ako sana ndenge na ye e yebani deja soki ba lakisye na mtu oyo ateka kabiloko to ba betele na disolo na batumusu ba teka geloko te ba defa kaka geloko alobi ya kaka na babiloko ba body ye pa ina ba body asali plaisir ya ba cliente ma sali plaisir ya mutoyo ndeko na ye même mwana na ye même mama na ye alobi na ye po mama na sepela na ba body ou bien papa na sepela na ba body siko ye petang make ayena ba body amoni ba body
et ça les 5 mois et ça normal mais si quoi ils sont pas nangai na retourne qui n'engenin et puis na voyez baké à vous aura toujours la difficulté pour salangoter ma solo pas yoka à zoyoka kaka ya bato yo bakoka kana bango makamu mingi te bakanisa kamala moko kisi et kotinda ngai sikoyo na zoyé to kenene nzela mo na Italie to sombi biloko na yebisie soki etegamite nga na jubiloko na yo na pio mbongo alors ya kosomba ta kontoya na koyebisie pe ndinga kosala ata koteka ba valise belene tingai te makoteka apre pene tingai et logo sikoyo esengeli kake salama na ya mokonzi na leki mokonzi leki mokonzi zali kalin mokonzi oli kakabelo abenga ke tout le temps petite sœur nanga Karine Mokonzi yemoka yebi aza petite sœur ya Olga Kabelo eza mabete grâce mbisi abenga Gloria Olangi petite sœur nanga petit Gloria Olangi zongisa oui aza mukolo nanga aza petit le King Fali Poupa benga Fabregas petit donc petit eza ka petit yangona ya mokonzi. Papa robo baby si bisi go. Na baby sa. Wawa ya mokonzi ya mokonzi ba peri ka mangoyo. Oyo sala ki donc. Wawa ya mokonzi ya mokonzi ba peri ka mangoyo. Oyo sala ki donc. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kweza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kweza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps.
JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss.